ne connais votre tempo à Motenabino. Comme par hasard, on est calé calangara. Balobi capitale et amont des à Paris. Ici c'est Paris. Ah, nakangeli bino. Ah, boyoka. Bonjour, nabino moko. Yeo. Ah, bonjour. Talabashana na bamba tiba momi basringe banyonyo bakilote na lingi na mone fuenge yo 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 fuenge yo yo lo riza la gongolese lutala gam fuenge na monge place bana suisse basa deja bazobina bamoni roi David na bango mtapesa bango bilengi bazobina donc na zagi na ngala de passage ninge za lagaka mwa shopping na kota mwa la coste mukena talaka mwa lo mwa bende ngete bandi boye mbala mwa zinga pied levé a bras élevé mais futo lo belaka pokaka to défendre cause. Voilà. En tout cas, merci roi David Ndengo vraiment au prêté biso tant oyo to peso merci mingi. Roi David, bonne santé na. Santé bien maman, santé aux mona te santé kolongono. Comme métis. Oh. Na mes na onde na bota mape ah na ebarati. Donc na mes ça. Donc les couleurs na kala. Na ebiso danger au sagalaté, logo za poto na bino non non non, choix que faut ça toujours faut ça la choix ninge za la parce qu'ils a été était faut défendre kaka. Roi David, actualité mon réseau circulé. Balobi Sankara de Kuta à Longwe pa ya Werason. Poni boza ngrabo. Mama makamona mwana lubangu ebele zate. Panzana nupoke na moni yo za mutakacho goe. Wewe wane za biro ya vienso ni mutu baibi makamona. Mina yoka kipeli toi moko na wagi batupazolo ba mepreve zate. Umoni ke wana vena ye awume litro na ye. Bambote bele pa vena nga igwe de la fore. Bambote na Sankara de Kunta bisiga zali papa na sam. Donc wana vena ba mesani mingi na ye. Na ebi ke bako kabwa na bongo ti. Ta msumu wa tira imame ba uzono na bango ndenge za la kaka. Alveza afera 420 dollars ndé yango epanzi makambo nyoso. Mbongo muke bongo 420 dollars mama. Isa mbongo muke mama 420 dollars isa 10000 pour na wera son en plus Sankara domestique riche yemo ka mibenga ka. Akoli la 4 quelque té. Donc li solo za ka moko na za studio. Nazo bim sa single langa kombo nango lumbe mwete. Comme combattant ton déni. Té kombo single langa omoni tukuki na pe tromba logikiti. Oh. Esinga elmo boko ya pe liboma. Fika de roi David a koma lozi. Logik kutu te donc liboma. Esa lokwa yo elmo pe obeta pe mo biloka nda mo liboma kakati. Elmo pe ozongi logik. Nesiko wa mo sikitoko. Mesiko za logik. Elmo pe o change suso bongo ni susu. Donc minga ko lobeza te bana kini baza la calme album na bango lumbe mwete so bima ba ko bina kitoko. Biloka. Za komele ti. Ils ont 5 titres, ils ont maxi single, ils ont moins 5 titres. Donc, non. Appelez-vous sur le titre là. Titre li bosse za déjà na kati ona kasi lumbe na kati lumbe banzo biloko lokola mwasi na balaki na mbongwa komo fingela ngai mama na ngai asokulaka atala mabe azo sokola na tine yaya na bibi déjà bana kini bana poto bana suisse bazo bina kitoko minga kolobeza te. Donc, pitu qui t'en appartement, le bim tout à la poste en d'un coup, ils ont la pièce et ça, on est le côté, tu as la photo. Donc, elle est belle, mina, ou le bézaté, n'a pas ma casse. Moi, David, si on a l'album, il y a plus d'animation, il y a un peu de casse. Rum, mais ça, moko. Beti moko, meza na keba tro banzila bandundu, na beti na mwa banzila musu. Soyo kanan mwa ekstre, sa bien. Do, na danse. Akanza mwen she gonzul ku bobo, krik. Otwe lanzo, oso mepi, sope kadia, krik. Shege, we mwana keba nonto, krik. Me mwana beko, vombla lel membun, me oh isi nzwenkan. Donc, bato nyo sa loba mwono kamboka, na biso na ebi keba ebi makamuni na aloba. Na ebi, oba ebi tega. Baba ebite esanze mona selil bashegi pona bana balabala azamo na lokwa mwana nyoso fo zwaye ko kabila ka e ko memia na class banini na kaspe na yembi kabaka wono bwa kera suta bona zo bakela mutete mena solo baka futo sunga na kaka ninge sala kaka minga ko lobeza te bako sepela bilo reza na kati ya danzi atuka roi David o kele kin mko nini. Angola. Après, qui s'assa parce que les musiciens vont se lancer à danser. C'est allé belle. Non, yo pays de presse. Non, yo pas coquet. Si c'est ma recrutée. Presse, caca. Donc, c'est mon. Si on a maison mère, place nos pays.
place zaga ga mena osani ni mona kolitsi na luka penali atalaka irite wa tazaki wana asisanti ke sia comme grand alongwe donc ba mbote belé boss live courage kaka yango na zolo ba chaque portera sa propre charge mutu nyoso ame mamikumba na ye na moni po zape na boule po mamikumba na yo donc chaque portera sa propre charge to boy go sele pa batu. Merci beaucoup, roi David. En tout cas, pour te clôturer, si on peut se mettre dans la bande de Roland, d'ailleurs, ça. Na pesi moti na bana tu ya Swiss talaka boze bele deva kamera ba kombo ki marabo compagne biso. Donc to pesi ba melody jatans ba mbote bele ba Chantal Switzerland na pesi ba mbote DJ di benga Santa de 5 Santa de silence. Go Belisha bino no suppose l'album na bino lumbe lumbe mote mote zo bima. DJ di benga kuna sina boka ki azana kati donc minga ko lobezate yo toujours. Si ko po ba contacter po na ba mabanga o etikali Bazonde pour ma banga ou et si elle pouvait bêter le numéro en 0753 41 0908. Bon, on a comme vitesse à France, merci leader français. Donc 0753 41 0908. De voilà ce beau bengi bozu roi David Yemoko, mais n'a zappé n'a la belle mot boto travail n'a bango calamité n'a pas de nos banos quoi. D'accord, moi n'a n'a eu comme on est Claudia, exceptionnellement je le dis. Comme on est Claudia, abina dans wana oya abenga ngo bawindi bawindi. Soko ko o rappeler ce sont yembero susu a recepela makas. Bawindi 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 batali bangonge. Bawindi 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 bawindi. Claudia yo. Abawindi ame abatali sele ba mama sele. Sele ba mama sele. Sele banzoto. Merci beaucoup roi David. On a bini lokola bilokola. Kasoko masoko me kalala mbwe mbwe kalala wasoko mabikole. Dominga